réviser quelques articles oyo tomoni vraiment ezokolé. Mais changement à la constitution, c'est ce qui est plus grave. Là, on voit directement là où Mokondi Mboka n'a parti IDPS bazo visé. Autant que tu parler sur changement. Tu as que souci na bango va changer article 220. Ezolo bake président Mokondi Mboka azana droit kaka ya 2 mandats. Il y a 55 ans. Et quoi, oya sike koya toyebi na ba projet bazanango. Souci na bango ezato ke na 7 ans na mandat moko. Oh oui. Et pour permettre les sous soit postulé pour atteindre na 14 ans plus 10 ans. Ça fait 24 ans. Bon pour moi en tant que Congolais, na makambo wana nyonso toleka ki nango a na moment ya Kabila. Quand on a refusé Kabila dans ces pays, quand tous les Congolais ont dit non à Kabila, toyebi yango tokendaki tina ba référendum oyo batu baboyaki ke tokoki kosimba constitution ya mboka te lelo constitution oyo papa Mokonzi azoluka ba changer nde constitution oyo epesi ye pouvoir na ebité soki azwaki pouvoir na constitution nini. Mais moi si je me trompe pas ezalaki kaka na constitution oyo nde epesaki ye pouvoir. Et le problème de Congo, ce n'est pas la constitution. On a des problèmes internes ici. Il y a la hausse. Il y a la hausse de prix. Il y a des produits alimentaires. Est-ce que la constitution des autres, ça la hausse, il y a des prix alimentaires. Il y a des agents qui ne sont pas payés. Est-ce que c'est la constitution qui empêche? Il y a la guerre là-bas à l'est de la République. Oh, tata Mokonzi Mboka. Alobaki, mokolo kaka. Bombu moko ekelongwa ngambo ya kune kwei. Bakomona ndenge oya kosala. Ti lelo, bitumba yango wana. Inutile à parler. Nyonso wana ezaka ka constitution. Donc pour na ngai batika na bango constitution evanda. Papa Mokonzi Mboka atikali nanu na 4 ans ya faisabilité. Après sa Congolais lipa na prix normal. Après sa Congolais foufou na prix normal. Biso bao toza bancien ya IDPS. Toyebi idéologie ya papa Etienne. Tolobaki yango bien que tokoniaka masangu lokola kayasa. Et lelo c'est autrement. C'est la honte. Ya biso bato tosalaki lutte wana. Pour ngai, je suis très contre na makambu wana ya retoucher constitution. Batala nanu makambu oyo esengeli batoucher. Lelo ke na basusiati nyonso. Et comme dépôt ya ba individu. La police congolaise est comme dépôt ya ba individu. Okuta ba moto na ba pusu ekolala kuna. Ministère intérieur oza wapi. Papa na rotuna soki eza le roi ya bapaya. Eloko nini elakisi ke constitution na biso ba changer pour eza ya bapaya. Le roi pour nga vraiment na ba point wana o yaza na ngoposa nga na ndenge mo na idée na aider. Na ba oyo ebisingana na contre sur yango. Soki ke kozala bien pour revoir constitution atalisa biso ba point oyo ya moni ke biso peuple congolais to kozala satisfait. Wana biso peut moni a te eza pona biso mongo ba congolais et koza na bien. Mais ce que le roi na ici je n'abuse pas na la naka na elo mongo na nani na mboka wa kenako inaugurer nini Kisangani. Oui, na ba yi paraît tu aloba ke par rapport à ce qu'on va réviser la constitution par rapport que ndenge to votara yé bango ba président Bimara. Si pour bana musala
te azwaka mwa temps ya kozela gouvernement bima yango wana mpo na ye ayisengaki ya changer. Bon soki eza mpo na yango soki eza par rapport à baraison wana lokola mpo na nga nakomona na nga kaka na raison na place na point wana par rapport que président bimi lokola na janvier gouvernement yo bima ti na 6e mois na temps wana nyonso to wana ezalaka mpenza bien te wana nde mpenza te wana nde te soki ezalaki tekomaka ye moko asala 3 mandat te wana atikila biso constitution nga te eza alkaïke ezala tolobaka banda kala nabengami na nkombo ya ndeko Roger Mutoke Mwanji moko ya balobeli ya bana Moamba ya bana Congo pe Kinshasa en particulier aza na esengo ya koyambama lisusu de nouveau epai na bino bao balandaka déjà émission na biso elandamaka partout bayebi elongi oyo mpe bayokaka basepelaka na baanalyse oyo mpo tozwaka baréaction na bango bafélicitation na bango na bacritique mpe tozwaka yango. Merci beaucoup. Étant congolais, on devait être pour. Parce que au moins une constitution, les mobile koto livre. On dit que les chrétiens ont une Bible. Les chrétiens constitution ont une Bible. D'abord, il y a une constitution, la Bible n'a pas une constitution. Les mobile ko etami ko na ko kamba biso. Au moins na kala mboka ezalaki réparti na ba royaume ba empire na ba nini forme ya état politique administratif ezalaki penza te. Mais yango esengaki mobeko moko etiama pour que ebe sa forme administrative forme ya état ezwa forme nango. Nde ba maele ba ya souci ya mboka basanganaki bakeli constitution oyo toza nango lelo. Ona constitution elingi koloba nini? Mobeko elingi koloba nini? Donc mutu alingi accéder, mutu andimi ko céder par ya liberté na ye et pas ya batu moko boye pour que ba diriger ye. O céder par na yo ya liberté et pas ya mutu moko boye pour diriger yo. Ondimi yango. Nde yango wana babengi mobeko. Alors mobeko nyonso dans l'ensemble na yango oyo ekambaka batu, oyo ekambaka mboka, yango babengi yango constitution. Lokola ezali œuvre ya batu, œuvre humaine. Ekoki kozala pe na baimperfection. Bakoki pe korevoir yango. Bible oyo ekomami epai ya Nzambe ezalaki revu à tout moment. Donc soko otangaka Bible malamu omona Bible ekomama ba minoko ebele. Pourquoi pas constitution ekelami na inspiration ya bato ba revoir yango te. Koza pour na modification ou revoir la constitution. Pourquoi? Parce que question ezali oyo esengi kosunga na population, kosunga na bandeko na biso ezali ya koyeba quelle est la motivation, quel est le nœud, quel est le nœud ya question oyo ya changement ya constitution ou revoir ya révision ya constitution, quel est le nœud sur base ya question oyo soki tosungi population ya koyeba yango no komona parce que population déjà azalaka pour changement ya constitution na ye asepelaka nango déjà asengaka pe na yango. Le problème ezalaka mutu moko nde te atelemaka oyo aza vaillant comme courageux akoki kozwa décision lelo atelemi yaloba ok il faut to revoir constitution na biso aza te nde na yango soki mutu amonani ya bimi il faut kosoutenir ye kosoutenir ye aveuglement te mais il faut koyeba le la motivation c'est quoi, quel est l'avantage il y a réviser la constitution, c'est quoi la désavantage il y a réviser la constitution. C'est sur base de ça que mutu ya mayele a poussaka ba analyse na ye na ba critique na ye. Oui, na la pour vérité. Na la honnête na ngai moko. Afrique. Tozali na nous prêter à ba système ya ba élection, ba mandat, il faut que tozali na nous prêter. Cette histoire a été imposée par ba impérialistes. Voilà pourquoi tozali na ba kokoso ya ko respecter yango normalement. Ba imposer biso pe là pour il faut changer constitution parce que dans la constitution na biso il y a des pièges. Il y a des pièges tellement ébélés pour ne pas évoquer l'article 217. Il y a beaucoup d'articles ba consulter la constitution ba kozala d'accord na ngai na likambo yo. Na kata constitution na biso loba boye. L'état ebongi ya sécuriser ba ethnie minoritaire. Message na ngai pas ya vieux. Na admiraka ba combat ya vieux. Ténacité naïe, le vieux Martin, c'est un vieux. Je me rappelle, ton lieutenant vieux, bien qu'on ne s'est pas vu, on ne se connaît pas. Bon, tant que vous avez dit surtout une cause, moi, défendre
constitution oyo na 2000 na régime ya 2018 awa babetaki vie na ngai nsima munduki na mutu tozalaki na vie biso toriskaka mpe babali tokweyaka kutu na mai wana kalamu apres avoir kokima alors nakozala engrais te na komba ya vie na vision ya vie mais eloko na osenge epai ya vie tooriente komba na biso na développement na avancement ya mboka na biso tosala opposition te tosala critique te mpona kosala yango parce que nous voulons être opposants. La vraie opposition, c'est une opposition constructive, une opposition qui appuie à l'avancement, une opposition qui barre la route dans des avancements. Ça, c'est l'opposition que nous voulons. Alors, l'Ikambo est la constitution, et là, l'Ikambo est la bisognos. Na Gabon, on a fait ça. Na Brazzaville, on a fait ça. Pourquoi na RDC n'est comme un problème? L'Afrique n'est pas prêt à la démocratie. L'Afrique n'est pas prêt à la monotonie, à la répétition à l'élection. Nous devons préparer les élections. Alors, pour préparer les élections, il faut se préparer moralement et mentalement d'abord. Si on préparer mentalement, moral, d'être saisir le vrai sens de la démocratie où elle est basée na Mibeko. Alors, la constitution des alliés mukanda sacré oyo kopesa biso mandati oyo kopesa biso nzela ya korespectaka maye nyonso etali kokambama ya mboka na moma Kabila ezali question ya korevoir constitution te bongi tosunga bandeko Kabila azalaki na besoin ya korevoir baarticle verrouillé ya korevoir article verrouillé. Mais oh, c'est pas question à revoir l'article verrouillé, mais c'est question à revoir la constitution. Surtout, les gens ont piégé Mboka. Les gens ont piégé Mboka. Bon, c'est pas un problème. Et ça, quand il y a un peu ce mandat, dans la vérité, ceux qui vont revoir la constitution, il y a évité que ceux qui vont revoir Yango, de Kabila pas il faut postuler. Il y a évité que ceux qui vont revoir Yango, ça va une interdiction pour maintenant postuler. Donc, ils ont avantagé les Congolais qui sont capables de pouvoir diriger Mboka. Ils sont revoir la constitution. Ils ont essayé déjà Ndingisa. Ils ont besoin de Kabila. Parce que revoir babandeli makambo sika. Donc continue la République ya sika. La République ya sika dans nyonso ya kaleza tombé. Donc continue makambo sika. Alors les candidats qui se sentent prêts dans la course